Mbote na biso bandeko, kombo nanga Emerance Kiombo. Lelo na ye lisusu poto solola sur sujet ménopause. Ménopause eza masolo ya kati o ba mama nyonso to bayebi o eyelaka ba mama nyonso. Donc na ye poto partager pona ménopause et puis na pesa bino conseil ménopause eza nini tango eyelio eloko nini okosala na yango. Ménopause eza bokono te bandeko na ngai. Ménopause ezali befe oyo eyelaka mwasi nyonso tu naturellement. Eza ba procédure naturelle. Donc ménopause eyaka soki mutu akomi kokende na fin ya ba ndenge tobenga na lingala ba règle menstruation, soki mutu akomi kokende na suka wana siko avant yeba yango ke okomi na tango ya ménopause, il faut ezala 12 mois sans règle. 12 mois omoni ba règle na yo to moni menstruation na yo te, yango nde esengaka ke oyeba nazo comprendre te nazo mona ba règle te, c'est qu'il y a quelque chose. Il faut na luka médecin nga traitant to kende to vanda to solola ou bien asala ba examen pour oyeba soki vraiment oza exactement na période ya ménopause. Donc ménopause eyaka na âge adulte. Ménopause tango eyelio okosentir que ba douleur ba chaleur ba bouffée de chaleur netinga na za na expérience na ba collègue na ba mama mususu na za kutu na collègue to za osa na ye, donc omona on dirait kuta uta okima mbula libanda et puis nga nazo tuna nga bibe yo poliboza na musalo outi douche to poliboza ndenge nini. Oh non, naza na période ya ménopause. Alors etouche nga minga bibe pourquoi pas na liboso na bino to solo la likambo ya ménopause po likambo ya ménopause ezo toucher ba mama mingi surtout pe ba mama ya communauté na biso. Donc eza kutu eloko ya koyokela sonité, eza eloko moko il faut ko partager yango entre biso ba mama biso ba femme puisque eza nango naturel, eza bokonoté, eza eloko yoka sonité et eza suivi pe par médecin. Tango za na médecin na autre temps omoni ke ba symptômes ya ménopause ezo changer te, ezo diminuer te, okeye pas médecin bakisi ezali oya komela. Et puis ménopause eyaka air mususu tango olali, air mususu tango oza na tongo bando sentir ba bouffée ya chaleur, obando ozala mwa muke na dépression, caractère na yo changer et c'est normal caractère no changer puisque tango silisi okomi kokende na suka ya menstruation na yo ba règle na yo nzoto na yo eko changer. Donc ça veut dire que maki o ezalaka biso na ba nzoto ya biso basi e bando ko fournir ba hormone muke yango wana sikonde esengaka ke moto akoma na ba niveau wana o to bengi ménopause. Mais okomona quand même ke nzoto na yo eko changer eko za susu ndenge moko te tango zalaki avant ménopause. Donc oza na ba poids ebele bando ye la na nzoto o bando sentir ba fatigue mususu po bando za na ba problème ya ko perdre masuba. Donc nyonso to eza ba symptômes o elingi koloba ke non awa pe na nazo mona clarté, il faut na kende kosala ba examen nazo ba conseil na mutu oyo atangi asali betide sur ménopause puisque domaine nyonso tu eza na mutu na yango atangela yango tango ke kuna yenda kopesa ba conseil eloko nino kosala et comment vivre facile avec ménopause. Donc yango na conseiller bino soki okomi na kawana ou bien kawana eyelio, il faut ko solola, il faut ko zwa ba conseil, il faut ko kutana na médecin na yo traitant yenda ko yebisa ndenge nino kosala biloko nino ko éviter pona kolia puisque ba biloko mususu neti ba sucre, neti ba mungwa, neti ba biloko ezalaka na ba épices makasi ezalaka bien te tango za na ba période ya ménopause. Donc eza très important ozwa ba conseil pa médecin oyo ayebi loko nini akoki koyebisa yo sur conseil pour vivre bien na ba période ya ménopause. Ménopause eza bokono te, ménopause eyelaka mwasi nyonso tu tango asilisi ba période ya menstruation, tango asilisi ba période ya règle eyelaka mutu nyonso tu et c'est naturel.
Voilà bandeko na nga eloko na lingai na solo na bino lelo sur ménopause. En tout cas, vous trouvez na chaîne na YouTube Bokono Babiso TV et nazali lisusu na Instagram Bokono Babiso. Kuna nde soki boza na ba conseil ou bien bolingi to solo la sujet mususu boza toujours les bienvenus. En tout cas, je vous love na lingi bino mingi na pesi bino ba santé belé et bonne santé, bonne forme à ménopause et Bokono Boabino. Merci.